les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Inkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presque Inkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presque Inkamba officielle, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. C'est du nouveau. Sengo, papa, kolobana biswete, tuzali bana mapamboli, tusimba musala. Est-ce que musala pamba izalaka? Izalaka te. Yango ndi bakotangela biso, oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likamo, mokili mobimba bayokia. Bino ndi bakotya kimia. Baloba nyonso, bapapa bazalaki koloba. Même eloba na 21, ezali pa na bino. Biso na maboka banani bino ngana oye lobi nkamba oye komwana mokili mobimba fo balanda yango alobaka be alobaka tukokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba po ebima banani bakobimisa bandisa ila mu tela mese saluki yangu nzambi silwa nzambi ukansila muki mwana kya nzambi tusadila saluki mukeleka enza ya mvimba mbavuluka tusadi mukeleka tusadila salukia nzambi mukeleka enza ya mvimba umusi mukuru wabo, umusi mukuru wacu twese wa Noeli, kuza kwawe iturigira kabiri mu rushato rwirabura mu izina shasha ya papa Diarungana Salomo. Papa turavuze urakoze kubera wadukunze. Raba abandi baragwaye bari mu bitaro, abandi bamaze gufa bari muri morgue, abandi bari mu nzira, abandi bari mu borero muri prison. Papa ni wewe ushobora kubarongora kandi kugenda kubavugira kubera benshi na kindu bazi mugabo bari muri borore. Papa uvuze iki papa simukimbangu kiangani. Raba bana baba musicien bari ko barategura urugendo tariki 6 z'ukwezi gutandatu umunsi mukuru wabo. Papa wenyene uragenda kubaraba aho bari mu nzira bariko baraza, abandi bari mu bwato, abandi rw'amaguru, abandi bari muri anvio. Papa ubashikane amahoro, turakubwira amashi. Papa ubu rero umuntu wawe umupastora wawe mukuru papa inspecteur de la ville sainte. Papa yahagaze kuri altar arafise igitabo ciwawe nyeranda kito Bibiliya ashaka kutwigisha. Reka basi winjire mu mubiri wiwe, reka basi umwe amahoro, ni wenyene urondere ahantu wavuga natwe tubaze kubikurikirana kubera umunsi wa nyuma turonge ubuzima bwawe. Papa jure uyu munsi rero turochira maboko yawe umunsi wose kuva ya masa kushika masa ku mugoroba. Papa utwezagire mana kubera tukore ibikorwa vyawe. Raba ibikorwa vyawe ni byinshi uriko tukore zazaronga. Papa pioka Papa baraje abadirija de Montreal. Papa izagira maboko yacu kubera tugukorere. Papa uduwe kukunda urukundo rwawe kugura amabwirizwa kubera ube hafi yacu. Papa urakoze Papa. Raba igihugu cha Angola, igihugu cha Brazzaville, Kongo Kinshasa, urisoruko rwa Kongo. Papa ingwara iraje ngo Ebola, wenyene niwo mdoktere munini, ni wenyene doktere. Papa
tuza kugenda hariya izigira ngora zikahera abana bawe bari hariya papa Simo Kimbangu Kiangani. Isi yose iri maboko yawe, natwewe turi maboko yawe. Reka basi ugende ugire ibyo ushaka kuri isi, ugire ibyo ushaka ku mubiri wacu, uduhe ibyo tuyifuza kubera tugukorere ku izina rya Data, Mwana n'Umutima Mutagatifu. Turavuze amen. Na kombo tata mwana pe tata molimo mo santo tokofongola mokanda mwa Nzambe totanga na mokanda ya kobima na mokapo ya tuku mibale nzela ya mbokino zomi na sambo. Soki tosilisi tokotanga 12 préceptes ya lingomba. Exode 20 du 1er au 17e verset. Nde sima tokotanga 12 préceptes ya lingomba. Matei na biso tokozwa yango na mokanda ya Matthieu. Chapitre 3, tozwi verset 13. Plutôt chapitre 2, verset 13. Soki tomoni na kotanga na mokanda ya Kikongo. Moto na moto kotanga na nkota oye azali na yango. Munkumbwa se mwana yetata mwanda velela. Nzila ya fioti nsiku 10. Nzambi wavova mambu mama mamo wata. Mono yave nzambi akuya kuvaikisi munsi ya ngipiti munzo wa kinanga. Kukalani ye nzambi za nkaka ye monoko. Kukivangila ni kitekiko, kakifwani kia lekwa kena muzulu, volekwa kena vavantoto, volekwa kena munlangu kunsi ya ntotoko. Kufuka manani biovo sadila bioko, kadi mono yave nzambi aku, inzambi ya kimpala, yivutulilanga mambi, mamasen landu mubana, na teye mbandu ya ntatu ya mubao bakumbelanga, kansi lemvukilanga na teye funda dia zimbandu, mubao bakunzolanga yekebanga nsikulu kusuzami. Kusadila ni nkumbwa yave nzambi aku munkatuko, kadi yave kananungi sa muntu sadilanga nkumbwa andi munkatuko. Banzila lumu kya lumingu mpasi wakeba kyo kya nlongo. Unasala lumu sambanu yesala salu byaku bya byo. Kansi lumbu kya nsambo dia ilumingu lo yave nzambi aku buna kusala ni saluko kamwana ku abakala vo mwana ku ankentoko kasielo kyaku kya bakala vo kya ankentoko vo bulu byaku ko kanzenza mbeko na yaku mungudi ya mielo myako kadi mulumbu sambanu yave wavanga zulu yentoto yembu yebabyo byena mubyau kansi wavunda mulumbu kya nsambo dia idiau yave wasaku muna lumbu kya lumingu wabieka kyo nlongo. Vumina saku yengudi ya kumpasi wazinga lumbu ya bingi munsi na kuvana yave nzambi yako. Kuvonda niko, kuyanga niko, kulabula niko, kutani kimbangi kya luvunu mumfinangani yako ko, kuzini nani moyo munzo amfinangani yako ko, kuzini nani moyo munkazi ya mfinangani ya kuko, kasielo kiandi kia bakala vo selo kiandi kia nkentoko, kangombe andivo mpunda andiko, kalekwa nkutu kia mfinangani ya kuko. Toleki na mibeko zomi na mibale ya lingomba. Nsiku 10 ezole miadibundu. Siku wandete, ziti salu ya luluansi, kadika vena luya lukolo alembituka kwa nzambi. Nsiku wanzole,
kala yezola kwa babonsono kani nkutunta antu wako. Nsiku wa ntatu kunwe fumu vodi ambako. Nsiku wa nja kunwe malavu mankholo wako. Nsiku wa ntano kukiniko vo kwenda tala makinuko. Nsiku wa nsambano kuleki mwasiko ye kuyobila mwasiko. Nsiku wa nsambwadi kulendi zonza vono anako. Nsiku wa nana kusadila nkisiko. Nsiku wa vwa fwete futanga mpaku aluyalu lwa nsi. Nsiku wa kuumi kulundila nkwaku nganzi za bilumbuko. Nsiku wa kuumi emosi zaba tambudila mbizaku kwa zimbangi zaku. Nsiku wa kuumi ezole kulendi diangulu ya vata vo ya mfindako ngatu nke wa nkima evo makaku evo mpenyoka. Toleki nalite nabiso tolobaki Matthieu chapitre 2 verset 13. Matai kapukia nzole nzila ya kumi etatu. Matthieu chapitre 2 verset 13. Nzila ya fioti vovelevo Yosefi watini na kuna ngipiti. Joseph akimelaki na Egypte. Buka kiyendila tala mbasi ya mfumu ya Monika kwa Yosefi mundozi ya vova. Na telami wabonga fi mwana yengudi andi na tineno kuna ngipiti. Na kadi kuna na teye ya kukamba kadi elode keni tomba fi mwana mubunga fio. Na komba tata mwana pe tata molimo mosanto. Amen. Tobondela. Mungu se mwana yetata mwanda velela. Tuvutuli matondo kwa ngesedi ya mvangi. Inge utukebele. Tuka munangia nsukulu wa nkungi. Na te mufuka kia kinene. Tulueki mundangwe hii. Lumbu kia mpa. Kinavo insuka nkungi. Una wankembo lolongizulu waku. Fumeto Yesu Kristo mungiza enzole papa ya lunga na kianga ni Salmo. Idiolo papa tuizi yansikila kwa ngei. Mubaka ngolo, lendo. Yelu siku lukusu lunalumu angane bana baku. Longi diaku idia kwa moyo. Mononsolo lonke. Ngekibeni wiza watu longa. Mono ya kalaka kasadulwa mungumbwa se mwane tata mwanda velela. Amen. Na kombo tata mwana pe tata molimo mosanto. To sangani banso na kati ya ndako nzambe. To yebi banso. Molulu monene oto zana ngoya kukanisa. Boyei ya mibale ya nkolo Yesu. Epai wapi to mati na Yerusalemi pe biso batutozola na mosika. Lelo bilei na biso to uti kozwa ndenge ya momesano kobanda na mokanda ya kobima ya bana Israel epai toko yekolaka mibeko zomi ya tata Nzambe. Bana Israel bazali liboto euti na Abraham oyo asalaki boyokani ya sikana tata Nzambe sima ya molili we finika ki mokili. Nzambe na komone te moko kati na bana ya batu alukie asalaki boyokani na ye kasi na mitindo bomoto oye monanaki na moninga ya tata Nzambe. Nzambe alingaka mabete correction alobiete libota na yo esengeli ekende bowumbu. Pona nini libota ya Abraham
po akanaki kosala mokili ya sika na nzela ya Abraham. Yango wana akolaka ye te libota esengeli ekende bowumbu pona koyekola bonzambe. Nzambe soki alobi okosala kaka ndenge ya alingi. Bakendeki bakotaka 70 personnes, babimaka 600 000 personnes, toyebi histoire. Kobima na bango, Nzambe asiportaki masumu na bango na nzela. Kasi tangu bakomaki na mboka na ngomba ya Yahweh, oyo ebengamaki Mont Sinaï, nde kuna apesaki bango mibeko kotangaka, bakotangelaka biso tango nyonso. Ezali na tina nini? Lokola Nzambe aza mosantu, bato oyo batangami libota na ye esengeli pe bazala basantu. Donc elingi kolobaka mibeko ezopesa biso nzela po tokabwana na masumu. Yango wana tango akopesa yango alobi po ye moko asolola na bango, kasi masumu epesaki bango nzela te. Batata pe ba mama likambo wana esengeli to yekolaka yango, pamba te fondation yo ezalaki moko ya mateyi oyo papa dia ngenda apesaki na 5 mois. Tina nini Nzambe apesaki masumu apesaki mibeko? Pona nini lelo tata molimo mosantu azobeta sete na mibeko? Ezali lokola ye aza petwa, biso peto zala petwa, poto tangami na kombo na ye. Bana Israel bandimi ko tosa mibeko Nzambe walobi te. Yo yoka ya koyebisa biso toko tosa o nyonso akolo. Koloba na kosala eza makambo mibale. Teste toyebi kuna na suka. Nzambe tango amoni ke bakokweya bakolamuka na sima asalaki bango teste. Tango mususu doute bazokanisa ete bakokoma teta bakende kotala mbo bongo baya kopesa sango na baoyo batikali ya kolanda mayenga na zolo po bolamu na bango nde mibeko ezali bolamu na bango yango mutu ko permettre bango po bavanda na mokili na bongiseli bango. Batata pe ba mama tango wana ezalaki bana Israel, lelo Israel ya sika ezande yo na ngai. Mibeko bazote ya biso ezali na tina mosusu te e permettre biso tozala ya kokoka pona komona nkembo ezobongisa mapamba te balobi ke bisengo na ye eza pona bato nyonso te. Bana Israel ba oyo bakendaki ko tala mokili baye tala ne bakabwana kipamba te nyonso ebandaki koleka na mopepe evandaki penza na kati na bango te. Yango balobi ete eloko ekweyisaki bango kozanga kondima. Eske yo na ngai tozoko se comporter ndenge nini? Eske tozana elikia na oyo bazote ya biso pona nini kaka tangu nyonso tozongelaka oyo biso tobwakaka? Moto na moto kanisa na kati na mibeko zomi tokobeta sete na mobeko ya yambo oyo ezoyebisa biso ete kozala na banzambe mosusu te. Pamba te soki toza na doute, pamba te tangu mosusu totali Nzambe oyo tobengi Nzambe molimo mosantu wana nde Nzambe na biso. Me tangu tokopesa mukongo tozongi bisika tozalaka toke kotala Nzambe oyo totikalaka kobomba. Ndenge na tangu akala na 1921 oyo bayebisaka biso tata moko atikali kobomba kindoki na ye kuna kote ya Yanda. Era zongi makanisi na ye akende kozongela eloko na ye atikaki na esobe kasi akende kokuta eziki. Donc biso pe tangu tozozongela tokokutana na makambo wana eza ba avertissement bazopesa biso. Na mibeko zomi na mibale ya Lingomba
epesameli biso na kikongo babenga kango mina ba précepte mina. Donc yango nde eza ba garde fou po mosali na nzambe ozala ya kotonda na molimo. Makambo oyo ebenganaka molimo kati na yo yango wana nde bapekisi biso na 12 préceptes. Moto na moto kanisa na 12 préceptes wana oyo wapi ezosala opase esalaka opase etungisaka yo po tambola engebene posa ya tata nzambe ezali. Kuna tokozwa mobeko oyo elobi na biso ete zala na bolingo na bato nyonso ezala monguna na yo. Bolingo efacilitaka mutu nyonso po ayeba kosote meme moto asote yango. Bolingo ekangaka nzela na banguna po bakoma pai na yo. Bolingo ezali bomengo kati na mutu ata bayini bakosalelo makita me nzambe akokota kati na batu pona koyeba ndenge nini akobikisa yo. Pamba te soki balobi linga batu nyonso ezala kutu bayini na yo eza tâche moko facilité. Moto oyo yebike akanaka kosala yo mabe kasi nzambe azotinda ete yo linga ye. Tokotambola ndenge nini na esika wana. Mais exemple eza liboso na biso tala tata molimo monsanto tala ba conseiller direct eza lozo kosa yebi yo azomona yo mais okoyoka kaka likamute nzambe akosalisa yo ero komona ndenge na lobi na leki nzoka nde oleki te bakosaka nzambe te. Toleki na Matthieu na biso oyo tozwi na Matthieu chapitre 2 verset 13. Awa toyebi ete molulu na biso ezali ya kokanisa mbotama ya mwana nzambe oyo abotami na mitema. Tozwi matei ya ndenge na feti oyo. Mutu na mutu azalaki ndenge ya kosala expose na ye po kaka biso nyonso to comprendre likambo nini oyo esalemi kati na biso. Ya solo bandeko mwana esi abotami na mitema na biso symbole ya boyokani na yo na nzambe na yo na nkolo Yesu papa ya lungana tole nzoto na ye. Donc elingi koloba ke biso nyonso toyebi ete mwana esi abotami na mitema na biso. Elembo ya nguya oyo biso toye kozwa. Kasi kuna na bayuda tango abotamaka yambo bakende komona ye bamage balekelaka epai ya Herode. Asalaka ironie. Tango ayoki motema ne ezoki atuni basage banganga nzambe minene bakonseye na ye bayebisi ye ezali bongo na Bethlehem nde makambo wana ekosalema pamba te ekomama. Alobi bokende kotala ye soki bomoni ye bozongela boyebisa ngape nakende kofukamela ye. Nzoka nde na sa motema na munoko azoloba likambo mosusu me na motema ezalaki likambo mosusu. Esika totangi bamage bazongi sukuna te angelo alobi leka nzela mosusu. Metango ye avandi amoni bango te alobi te lokola ezali na Bethlehem fona boma bato nyonso bana nyonso ya mike zuwa ya bokonzi. Ye akanisaki bokonzi oyo ye azalaki nango nzoka nde ezalaki bokonzi ya likolo. Kuna banjelu bake koyebisa Joseph kimisa mwana kende na Egypte. Kimisa mwana pamba te Herode akani koboma mwana. Batata pe ba mama. Tokokota na detail wana teme tina nini tozwi likambo wana. Mwana oya botami na motema na yo na motema na ngai. Est-ce que oyebi ete Herode azosela po aboma? Po abebisa est-ce que oyebi? Est-ce que na yebi?
pona kobatela mwana kimisa mwana kende na Égypte. Mais pourquoi kaka Égypte? Batata pe ba mama, pourquoi kaka Égypte? Refuge ya bosantu. Batata pe ba mama, mutu na mutu ayebi libaku na ye pa ya uti. Libaku na ye lisumu na yo nde Herode. Moyini na yo oya yebi ke yo yaki nkamba. Akoluka ba stratégie po abimisa eloko yo ye kozwa. Herode abongami. Batela mwana kimisa ye na lieu de refuge ezalinde mabondeli. Lieu de refuge oyo kende kobomba mwana ezalinde soirée, ezalinde bangonga ya mabondeli oyo bapesi biso, ezalinde babeko, ezalinde komi pesa na likambo ya tata Nzambe, surtout botongi wana nde lieu de refuge kende kobomba mwana kuna. Moyini akosala ye lokote alobi okozala kuna botikala kuna kino nakoya koyebisa yo. Tala batata pe ba mama likambo tokokende nango mutu na mutu kende na Egypte kende kobomba isa mwana po ete Herode aboma yete na nzela ya bolingo mibeko pe misala na kombo tata mwana pe limo santu. Amen. Totele matobondela. Munkumbwa se mwana etata mwanda velela. Oseto na mazulu bika nkumbwa ko yazitu swa. Kimfumu kya kukiza. Luzolo lwa kulwavanga wavansine kokozulu. Utuvana buma diameto malumbu kalumbu. Utuloloka endoloka tuloloka batuvuide mfuka. Kutufili komuna umpuku muni kansu tuvuluza mnangu waombi. Kadikia kukimfumu ngolo nkembo nzitu subya mvu ya mvu. Munkumbwa se mwana etata mwanda velela. Amen. Tusingi nzembo. Tosepelisa mobikisi ayeli biso mokolo lelo Noele. Tosepelisa 2, 3. Tosepelisa mobikisi ayeli biso mokolo lelo Noele. Tosepelisa mobikisi ayeli biso mokolo lelo esengo. Tosepelisa mobikisi ayeli biso mokolo lelo Noele. Tosepelisa mobikisi ayeli biso mokolo lelo esengo. Mwana na Nzambe abotameli biso o mabota manso tosepela. Mwana na Nzambe abotameli biso o mabota manso tosepela. Toleki na parti social tobengi papa secrétaire ole kalibosa. Munankumbwa se mwana etata mwanda velela unukia ya lumbukia makomole nana mungonde yatanu
mvua mafunda mole ye makumole ye samba nu tulendi malongi tulongolo kwa tata pasteur Lumanu Masamba Emmanuel yani winina inspecteur ya ville sainte malongi katukubikiri mukanda miyo katutangidi wanzole wa mosika kwa makumole nzile yantitina te kumi nsambadi ututangidi nsiku kumi ezole ya dibundu dieto ye fokole mukanda wa matai kapukia zole nzila ya 13 lelo mokolo ya mine mokolo ya tukumi bale na mwambe pona sanza o ya mitano mobumu wa nkoto mibale na tukumi bale na motoba jeudi le 28 mai 2026 tolandi matei mapusameli biso na papa révérend Lumanu Masamba Emmanuel yazali inspecteur ya ville sainte matei ya bongseli biso na mikanda mibale atangeli biso mukanda mibale ya Moïse mokapo ya tukumi bale nzila ya yambo kinozomi na sambo atangeli biso mibeko zomi na mibale ya lingomba na biso pe ya sukisi na mukanda ya matai mokapo ya mibale nzela ya zomi na misatu. Exode chapitre 20 verset 1 à 17, lecture des 12 préceptes de notre chère église et Matthieu chapitre 2 verset 13. Tokei naba communiqué. Luzaisu kwa bisikinzungila kia ilo selimidi mpama hata 18 village land la bisalu ya Ntungulu bina yeto biwe bitu javeo kwa Nzambi yeto bia Ntungulu abisinsu sites historiques c'est de tout dans longo tata mfuma longo simoni kimbaonkenga ni mwanda velantino mintinu bokele nkangwa wonso no wakinzungidila mukwiza kuntsinsani angolo ikala yeto mulumbu kia mbazikiki kia tanu le 29 mai 2026 moula 14h Bantata ni Nzambi yeto mumunkamba tata mfuma mbanza mfumu yisu ya nivo voka tutungidi Yerusalemiko mpasi zeto kazilendi manako enkulu undia fuafua kansi kadiambo dianiko beto biskinzungidi lambo tetwa diantimia ndudi mpasi to yangidi kantinu eto nsiluluzani zalungana ngeye kwa sina diambo tuku za vuku kosi mputena ya kungizilo ya mbote rendez-vous mbazikiki katanu le 29 mai 2026, signé le président général Mayamonando Funsu, pasteur. Direction générale, il y a Fareki ezali ko rappelé na bana bankole nyons était kolala na kolamuka mikolo ezali ko pusana pona fête na biso il y a le 2 juillet. Na yango likambo ya $20 ya cadeau phare. Date limite ezali le 20 juin. Mbongo ekoma na nkamba na cabinet ya tata mokonzi wa bule. Na nkamba toleka kokomisa bakombo na biso na bureau ya Fareki pembeni ya atelier ya papa Mpanzu ya Faki to na bureau ya $10 ya misala pembeni ya bureau, donc $10 ya misala, pembeni ya bureau ya ba protocole. Bikate li nyonso bobosani yango te to salela tango. Signé référent Kibangudi Kia Kala Nkazi André, président général. Na lotomo ya papa Nsungianzila, papa Mfumambanza André Mbenza Kiangani, Sengami na bana kelas nyons oyo bazali na charge na ye tango bozali kozwa congé ya grande vacances mwana nyonso akozala retenu na colonie de vacances epai ya yemoko papa Mfumwa Mbanza yo tata yo mama oyebi ete mwana na yo azalaka na charge ya papa kotinda mwana na yo epai mosusu te Sokite ozui charge ya mwana na yo. Signé papa Maswangi Mambo Alphonse, responsable ya bana en charge ya papa conseiller direct. Direction générale ya Ijiki et Pessi programme Oyo Tokosalela. Mardi le 2 juin, Ntinsani ekozala epai ekosalema kasi mbongo. Ntinsani donc ekosalema kasi mbongo wana
ekozala epai na bino moko pour la préparation, il y a le 4 août. Mardi le 9 juin, nsinsani pe ekosalema ekotindama na direction générale. Mardi le 16, nsinsani pona ko renforcer nsinsani international oyo ekozala le 23 juin 2026. Mbongo wana ekotindama na direction générale. Mardi le 19, ekozala na opération $10 ya toll par jeune pe na nsinsani international kaka na date oyo. Komisa mbongo na yo na bakonzi ya Ijiki ya ba ressort na bino. Mardi le 28 juin, ekozala opération Latisa Nganga Nzambe. Eloko nyonso oyo okokoka kosomba pona Nganga Nzambe. Ndakisa chaussettes, cinglés, chemises, polo, etc., etc. Signé le président national Léon Kisilmeso. Nsituvuidi kaka kuna na Ijiki epai ya batambusi ya Ijiki na bakampe ba section tozali kopusana malembe na petit malembe na fête na biso ya ba jeune le 4 août 2026. Tosala penza makasi pe molende pona kokokisa maye manso masengamaki na oyo etali bikateli. Kobanda bikateli ya direction nationale pe ya direction générale. Bolandela manso ndenge sengamaki na mikanda. Signé toujours le président Léon Kisilmeso Nsituvuidi. Kwa nkangu wa onzo wa 3 secteurs Ntimansingo Matadi Lunzadi Mbila Kulumbu Kayadiako ya mambo Beto Besingombe Tubokolo kwa tate to papa mfumo mbanza mudiambudia kimvuka keto wunu jeudi le 28 mai 2026 kunima ya mvaninu ya bakup ye remise de fleurs kukinlongo musingombe sikama tukatula mvwezolo kadi beto kanda dia mfumu Yisu Nzambi kakalanga ye mfuka ya muntu ko bankaka mubaka bena beto kunima tutivutuka kiula wakondwa nkila mudiambudia mvwezolo tuziti samboko lo yiyi ngeye widi zaisa mpangia signé le président national révérend Nzambu. Direction, il y a commission non permanente, il y a Grand Équateur, ezaliko yebisa na ba coordonnateur, il y a SK, il y a Espace Grand Équateur, pe bana bans, il y a Équateur, Tomatina Milulu, il y a Noël, toleka ko visiter chantier ya musala to pesamela oyo ezali na kati ya Kinlongo, kati ya lupango ya Kinlongo ya mama Mbutango Kiadi pe papa José Diangenda pona komona évolution ya musala pe kozonga na sango bipai touti mema pe mwa eloko pona batu oyo bazali kosala kati na lupango kozonga te soki o visite musala te tombeli bino banso boyeyi malamu signé Diacre Dominique Angebe, deuxième vice-président général. Pona botongi ya chantier Tadi esengami na batata ba maman pe ba jeune nyons ya comité mixte Angola ba fleuve été tozali na Ntinsani monene ekosangisa biso ba mboka oyo ville de Kinshasa, province du Congo central, Europe, Nkamba, Nouvelle-Jérusalem na Angola, kobanda na Kabinda kino kuna na kinene kunene Ntinsani ekosalema na mboka Matadi na mokolo samedi le 30 mai 2026.
bana ya Angola, bana ya Bas-Fleuve, tout élément na kosilisa mosala oyo epesameli biso. Pona biso awa na nkamba, ekateli ezali ya 20 000 francs congolais na mutu moko moko. Botosi ezali eleki mbeka ya kotumba. Tobongama malamu. Signé le président national ya comité mixte, Papa Nteto Mabele Luizi. Esengami na batata ba maman pe ba jeune nyonso ya comité mixte Angola Bas-Fleuve na koya na liyangani e kozala mokolo mwa lelo jeudi le 28 mai 2026 na Tongo sima ya libondeli ya Tongo pensinsani ya mazout na tribune ya monene tomata ebele pona kobongisa programme ya bokei na nsinsani na matadi mutu azanga te boyeyi malam. Signé le président national Papa Ntoto Luizi Mabele. Esengami na ba protocole BANS kobanda na ba cadre ya direction générale direction nationale ba responsable ya ba restaurant nyonso oyo ezali awa na nkamba na ba membre na bango ba responsable ya les quatre camps na ba pèlerin ba responsable ya ba ndako na biso ba membre na bango ete tokozala na liyangani oyo kosangisa biso mokolo molelo jeudi le 28 mai 2026 na ngonga ya 10h na salle de réunion ya musée pona kobongisa makambo mayi matali tozali na yango pardon na kati ya service mutu moko te azanga na liyangani oyo. Signé révérend Kaluze Imoko Zaïsala Kalou, directeur général deuxième adjoint. Ba mama mafola défilé ya kwanga na pondu ekozala mokolo mwa yenga dimanche le 7 juin 2026 ndenge bosala katango nyonso ndenge wana kaka na mokolo yango na Tongo pokende kotika koni na ndako ya mama walongisa Fatuma pe kotoka mai pona kolambela nde mama moko moko abongisa bakwanga mibale ya minene oyo akotambola nango na défilé. Nécrologie. Ngai révérend Seta Dinayame nazali na sango ya mawa ya koyebisa na libota pe lingomba mobimba ete nasili kokufela mwana na ngai ya na kombo ya Mwilu Nsimba ya kufaki mokolo mwa vendredi le 22 mai 2026 na ngonga ya 10h na hôpital na biso ya Yanda. Ye azalaki moyembi na la grande chorale de dirigeants mwana ya banganga nzambe pe membre ya bandoyi ntekolo abankole nzoto ezali na ndako ya malili na ngome matadi sango eye ekomela bandeko nyonso nde mokolo ya bobimisi ekopesa melabino sima. Présidence ya Ijiki Nkamba ezali kopesa sango ya liwa ya Papa Docteur secrétaire ya Ijiki kuna na makaka oyo atikaki biso uta samedi le 23 mai 2026 na ngonga ya 20h30 na Yanda. Ba président ya Ijiki ya juridiction Nkamba tozala bapayate suite ya programme tokoyeba yango kaka. Signé Léon Kisilmeso Titouidi, président national. Lisanga ya bapende oye bengami association kimbangiste de pende ezali kopesa programme na lingomba mobimba pona matanga ya révérend Makenishi Henri oyo zalaki vice-président général ya association yango na lolenge boye. Veillée mortuaire awa na Nkamba ekozala vendredi le 29 mai 2026 na lopango na ye na camp prof. Enterrement samedi le 30 mai na cimetière ya Ngombe Kinsuka. Signé pona lisanga ya bapende kimbangiste révérend Katembo Meya Amonio, président général. Tokei na kopesana mbote faki umilenge. Tuyambaki ba recommandation ya ba ndeko na biso, recommandation ya maman Gombe Bibiche yazali sympathisante auti na
Kinshasa. Recommandation ya Papa Mayele Mangoko JC. Yepe sympathisant azali accompagné na Mama Matondo yazali kimbangiste. Recommandation ya Papa Nsasi Mayuba Tonton ye azali mondimi ya église CEAC kuna na Mwanda. Bi sikani ostu bozwami botelema tukopesa bino mbote faki musique. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup kina bino kofanda to yambi pe mbangi ya bande kona biso bakimbangisi kimbangi ya papa Mboyo Mokenge José ya fandi ya wana kanki pako uchikozongela biso sima ya mobembo na Bwende. Kimbangi ya papa Ntimba Luzolo Zerin ya zali mondimi moyembi na Jejeki auti na Mbanza Ngungu kuna na paroisse ya Ngungu. Kimbangi ya papa Dialungana Kiangani moyembi na Jijeki auti na paroisse ya Makala kuna na commune ya Makala na Kinshasa. Kimbangi ya papa Sami Ozwene Ngaziama yepe mondimi membre ya Jeteki pe membre ya Preski auti na paroisse ya Londres kuna na Grande Bretagne. Kimbangi ya maman Lufundisu Gombe Tete yazali flûtiste pe membre ya Afki auti na paroisse Gilfoot kuna na Grande Bretagne. Kimbangi ya maman Nzo Atusevo yazali catéchiste moyembi na Jeteki auti na paroisse ya Lemba Cité kuna na Kinshasa. Kimbangi ya papa Mongama Ewei yazali catéchiste coordonnateur sous-provincial des ECK Kutu auti na paroisse ya auti na province ya Maindombe na paroisse ya Kutu. Kimbangi ya papa Pondo Emmanuel catéchiste auti na yepe afandia na Ville Sainte auti kozongela biso sima ya mobembo na Kinshasa. Kimbangi ya papa Malala Lesi Hippolyte yazali catéchiste coordonnateur sous-provincial PLT auti na paroisse Bolobo kuna na secteur Bateke Nord. Kimbangi ya maman Matondo Nsona catéchiste moyembi na Jeteki auti na Kinshasa. Kimbangi ya maman Mafuta Lukwikilu Chantal yazali Selo pe protocole auti na paroisse ya Kinsende na poste ya Kinsende. Kimbangi ya suka Kimbangi pardon ya révérend ya suka ya révérend Kichia Woto Lele yazali coordonnateur provincial ya SK auti na Kikwit. Bi sikani nsubozwami botelema tukopesa bino mbote faki sepelisa bango.
To pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup kina bino kofanda nde pona kosukisa tosengi na bandeko na biso ya ECK pe 3 secteurs oyo bazali nano awa na yeluselemi bango pe batelema to ko pesa bango mbote faki musique. Bongisa maboko to pesa bambuta na biso mbote sengo na komo misatu ya bule na komo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup kina bino kofanda to sisi bango na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo pe to bengi papa pasteur ya ville sainte pour la suite ya programme. Merci. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo tolandi banso na bokebi matei bapesi biso na tongo ya mokolo mwa lelo jeudi 28 mai 2026 maye toyoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika. Na banza tolingi kolongola mwa confusion na mitu na biso pamba te surtout bakonzi ezalaka malamu tangu balobi kombo na ye ezala yango olie confusion ekota na mitu ya bato. Papa pasteur auti kote ya biso ye azali inspecteur ya ville sainte kombo na ye papa Lumanu Masamba Samuel et non pas Emmanuel. Esika wana nde topesi précision. Lumanu Masamba Samuel kasi Lumanu Masamba Emmanuel te. Abanza iliki ayete biso nyonso tolongoli confusion na mitu na biso. Tozala kaka makasi na mabondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga, soirée spirituelle pe babeko tolemba te. Misala katena Yelusalemi botongi nkamba petolo na tobokola. Misala ya nzanza longa alamu tobundela surtout lokola tozali na période ya saison sèche
Bambate bafungola ya bandako ezelami le 12 octobre 2026. Yango wana tosala makasi na periode oyo. Pioka yonangai ekateli ezalaki ya $5 na biso ba mikolo pe $1 pona bana na biso. Soki nanu tokomisa kombo te to bundela. Lobi vendredi le 29 mai mabondeli na biso ekozala ya tongo 5h30 ngonga liboso ebeti. Banza lokola tomesani mwa muke kolamuka ba mususu na 7h. Toyeba ete lobi tozongeli grille normal na biso. Mabondeli na biso ya tongo 5h30 ngonga ya liboso ebeti. Kaka mulumbu kia mbazi kinakala kia 5 kia makumole evwa mongonda ya 5 kwa beto bisiki nzungilila ilumbu kia mansilani beto yetata mwanda vilila mukuma kia nsinsani ya ndhungulu ya fulube bisinsu kwa beto tutuka mumavata ngambote tuiza ndhangu ya mbote ekumakadi kunima nsinsani ya beto bampangi zeto mpe bisi bandundu sibakala nsinsani ya inene mbote beto nga twayandika mu 14h mwini twamanisa ndhangu ya mbote twavana mpe fulu kwa bampangi zeto bisi bandundu tutomboka babingi ikatufila kanandi nkutako bandeko na biso ya Grand Bandundu biso pe tobosana te programme ya nsinsani o tozali na yango mokolo ya lobi vendredi le 29 mai awa na Nkamba kobanda batu ya Grand Bandundu ya diaspora Kinshasa, Congo Central, Brazzaville, Angola, Nkamba, Kwilu, Kwango, Maindombe, biso nyonso tomonana pona nsinsani wana kobundela misala ya ndako na biso. Tuchieliki ete epai ya Nzambe pe bakendaka maboko pamba te. Biso nyonso tomibundela. Mokolo ya samedi ndenge tolandi tokozala na bipembe mibale oye kokundama ebembe ya liboso ya ndeko na biso Révérend Henri Makenis oyo biso nyonso toyebaki na département ya transport ya na département ya protocole ndetina wana nzoto na ye ekobima na morgue lobi recueillement na centre d'accueil na Kinshasa bakolongwa vers les après-midi ou début ya soir po ete bakomela biso samedi na tongo esika tokoyambela nzoto na ye kuna na mwanzo kienga esika kani tolelelaki ndeko na biso papa Nsiala Lema Miskas kaka na mokolo yango ya samedi tokozala lisusu na nzoto
ya mama Selo Lubamba Elisa oyo azali ndeko ya mama Selo Clémentine Lubamba ya Paris na France. Soto ya mama Elisa yango ekobima na morgue kuna na Kinshasa lelo jeudi e kokota na morgue ya Gombe Matadi bongo samedi na tongo bake kobimisa poeta ya kokundama nzela moko na papa Makenishi na banza tangu nyonso tolobaka yango moninga malamu na tangu ya pasi lelo ezali bango lobi ekozala yo na ngai. Soki tobimi yambo honneur ya papa pe maloba na ye nsima nango opération 3000 francs avant toleka na remise de coupe ndenge lobi ye moko papa ayebisaki biso ete ba oyo nyonso toyambi bambongo na batelefone tokobandela nanu na mwa ntsinsani moke bongo nde toleki na remise de coupe kaka lelo ekozala dépôt ya bafleur na Kinlongo na banza biso nyonso tolandi malamu sika tozongisi maloba na faki.
kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo tomoni bokoti ya nkolo kati na tempelo nde sika tokei mpona kosilisa bambote faki tomibongisa muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela twena kintu adi ye sedieto tata mfuma mbanza tata nluengisi tata nsongya nzila sinzidi litwa sisula mu Yerusalemi tuka muna 1920 yakasiswa na telumbukia uno tata mfuma mbanza vwendi yeto mukati kwa Yerusalemi ano keneni tukoye kakayo yelempeko simbi lisalukia kengiri a Yerusalemi ntungisi yenvyengisi ambula mbebe ya kuzisonga ngazizi kya tata mfuma longo mfuma dibundu tangu za onso nubukena wabindama alo tulombele kwa sedi yetu watutela mana beto bana tukuvana kia mbote faki Pika twakubike no moko twavana sedieto kya mbote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela
tulendele kutofwana tulombele nkunga yesambu kya le 6 avril kwa faki yesedieto sikatofoku de la sam muzingu kyame enzilange unzambi tombanga inzambi ame umpuluza mumpila mpasi zitusungididi yavuvamena muzingu kyame enzilange unzambi tombanga inzambi ame semfukamene pasizame ngeyeze yesu undoloke mumambi mama yemfumo yasikila munzu wako yavelila undoloke mumambi mama yemfumo yasikila munzu wako yavelila inzambi ame semfukamene pasizamenge ize yesu undoloke mumambi mama yemfumo yasikila munzu wako yavelila undoloke mumambi mama yemfumo yasikila munzu wako yavelila. Prions. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. En ces jours du 6 avril, nous te soumettons nos supplications par ces cantiques. Ô Dieu notre Père, fais que nous puissions retrouver ta grâce. Tu nous as donné ton Fils en accomplissement de ta parole. Jésus-Christ notre Seigneur. Tu as accepté une mort honteuse pour nous sauver. Tu fus crucifié ensemble avec des malfaiteurs. L'un d'entre eux s'est moqué de toi. Mais tu ne lui répondis pas un seul mot. Tu fis cela uniquement pour obéir à ton Père afin que l'homme pécheur retrouve ta grâce. Oui, tout cela fut accompli pour nous pécheurs. Ta volonté, nous le savons, c'est que nous retrouvions ta grâce ensemble avec tes saints dans les cieux. Avant ton ascension, tu avais promis le Saint-Esprit à tes disciples. Tu leur dis d'aller partout dans le monde entier, prêcher ta parole. Tu leur promis la venue du Saint-Esprit qui sera avec eux, mais que le monde ne le connaîtra pas. Nous lisons cela dans les Saintes Écritures. En ce jour du 6 avril, Dieu notre Père, Jésus-Christ notre Seigneur, Dieu le Saint-Esprit, nous le savons très bien que nous sommes déségarés devant ta face, car à tout moment, nous faisons ce qui est contre votre volonté. Nous faisons honte à vos serviteurs. Nous nous prosternons devant ta face pour demander ton pardon. Nous reconnaissons nos iniquités. Tu as soumis le monde à l'épreuve afin que nous puissions te connaître. Enseigne-nous tes voies, notre intelligence est toujours comme celle d'un enfant. Nos péchés sont cause de toutes sortes d'afflictions qui nous submergent. Mort, maladie, guerre, famine. Nous n'avons d'autre protection que toi. Viens à nos secours. Fais-nous triompher des tentations d'ici-bas et sur nos larmes. Oh Seigneur, ne tiens point compte de nos péchés car tu es mort, afin que nous méritions le nom de Fils de Dieu. Veille rétablir la paix dans le monde entier, en Afrique, en Europe, en Amérique, en Asie et en Océanie. N'est-ce pas toi, Seigneur, qui avait dit qu'il ne restera pas pierre sur pierre
qui ne soit renversé. Nous constatons que dans les mondes, le peuple s'entretue. Veille leur choisir dans la paix des responsables dignes de ta confiance qui puissent les guider. Car devant ta face, c'est déjà constitué une mer de sang humain. Nous te prions d'apporter ta paix dans le monde entier afin que toutes les races vivent dans une entente parfaite. Ce sont là les supplications que nous te présentons au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Onzambi zengyakano mona wantu wa tiona Diano diranga ikekoka Onzambi zodia su kami Kuiza ke kuiza ovaja Kwanyana kwena yompasi Una wa ukaririra Okuyanda langa kape Onzambi zodia tiona Oyanda langa mosivana pena Ompala Yesu ya tolo lao Kansi wa vumbula kayo Kana voantu bekangwa Kansi nzambi kekangwa ko Kadi nzambi wasero ka Kwa yeto wantu wa ambi Ensambu zange mfumeto so Kristo yozola kwa ngitata nzambi wase yo ntwadi ongitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaito tuka ya kwa yelemvu se ye mwani tata mwanda wavelela. Amen. Dès maintenant, vivez des déchets spirituels et de ses conseillers directs, les informations de l'Église, les émissions et les cultes en direct d'Inkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presque Inkamba, votre chaîne de proximité désormais live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presque Inkamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Tuzali bana mapamboli tosimba mosala
esalaka. Anniversaire ya Christe oyo ayaki na kombo sika ya papa dialu loko nango mpeto na honneur anniversaire ya Pongi Akuman King Lukandama Gi Mukunda tolandi mate na biso na kati na ndako nzambe ndenge bauti koteya biso toza kaka na bokanisi na mbotama ya nkolo Yesu na mbala mibale na kombo ya papa Dalunga na kia tolanda matambi na ye ya tango toza kolela na ntina na mpasi na biso mpona kosenga kolela ata nzambe apesa biso kini ndelipe misala na kati na Yerusalem na botongi pe ye abandaki koloba yango ye alobi ete oyo balingi Yerusalem tikete banzoto na bango epambwama misala ekopambwama po ete tokozwa moyen okimba mkiangani azoyebisa biso ete tozala bana boto kinia pe programme na biso ezali ete lelo remise de coupe po ete tokoka kozonga na bisika oyo tokozala tokotiaka basani mpona 3000 francs 3000 francs wana mpe ekosungaka totongo lelo onkombo tata mwana tata molimo santo amen Mukunda Lukundati Lukulula Muk na zina ya Santu betkena 11 wapi na mbanza Nouvelle Jerusalem betme wandinga ya nsonga nzila papa mbenza Andre kena kutsonga na beto mpila beto tatula ntima kana beto tula ntima vena nkamba na
na bisalu kusala mpi bisambu ntango nyonso mutuko ya zole ya mfumu Yesu Kristu papa wapi feta ngome pesamana na bantu ya eseka
Nisa. Nisa. Dobengi président coordinateur national ya SK. Les amants soutien fait, ya Milulu na biso, ya le 25 mai, biso ba yeto tigaleki na quelque chose, oh, na ba téléphone.
bakopata sango ya sika na mokili utambola pena biso ya mokili sango ya sika ya ntoma bilenge kamata na bango nyonso utambola pena biso ya mokili sango ya sika ya ntoma mokumba monene bapesi na biso ya kopata sango ya sika ya mokili esengeli mokili oyekokibonde sazali kolikosa bilenge kamata na bango nyonso utambola pena biso ya mokili sango ya sika ya ntoma bilenge kamata na bango nyonso utambola pena biso ya mokili sango ya sika ya ntoma mokumba monene bapesi na biso ya kopata sango ya sika ya mokili esengeli mokili oyekokibonde sazali kolikosa bilenge kamata na bango nyonso utambola pena biso ya mokili sango ya sika ya ntoma bilenge na bango nyonso utambola sango ya sika ya ntoma Modimo oyeki omo ya Nzambe modimo sakite bakopa majani Bana kaba bakutirie bana kamba ye Institut supérieur de ça Institut supérieur bakutirie ISP azawat ISP Papa Mpanju Papa Bavel Papa Mazanga Révérend Mazanga Papa Bavel responsable na bango nyonso c'est toi qui sakiti msusu Il n'y a pas une surprise aujourd'hui. Entité Mokoboye Kubimata na 10 millions. Nani wana parce que par contrat il peut aussi nous surprendre. Ça ne vaut pas. Oui. Ok, Institut supérieur.
passagers wana na kati. Institut supérieur, oye. Institut supérieur, oye. Bana Kamba, oye. Oye. Bana Trois secteurs, oye. Trois secteurs, oye. Trois secteurs, oye. Ese ka oye. Kamba échanger. Togal pe ko mela, togal pe ko lia. Isa boye. Papa, si était dans votre téléphone, et puis même il n'a bimité. Et puis ma qui est? Ah. Attention le téléphone, mais là moi éthique là. Tu es au Kenya.
yango oyo ata tobandi kopesa bakupe kasi soki mbongo ebimi na telefone yaka kotika yango. Papa Diangenda alobelaki yango na 1989 batelefone ekoya olieke te kende kozwaka bambongo na foni bazwi mutuka eye ekochange forme ye moko telefone ekokani te ekokani te yango liloba nazalaki na yango via okili tolandi biso nyonso baoyo batelefone toya po ete tosilisa ka directement na remise de coupe ngo tokende kosala dépôt ya bafleur na Kinlongo. alalaki na 4 heures na 5 heures biso bato ya miwa mbongo na batelefone oyo nyonso alingi kosala surprise lokola eseka nkamba bauti koleka na 200,000 a institut supérieur bauti koleka na 50,000 toyebi te banani lisusu baoyo bazali na mbongo sino c'est le moment tosilisa na kombo ya tata mwana moli tata pe ba mama nyonso ya eseka Révérend coordinateur azana nzela azali koyame ana yawe nzambe na biso papa mfu baronya botikalaki na 100 francs boya kopesa mbala moko pwete bakoma pona kobakisa mbala moko pona koaligner une fois pour toutes que oza la retard tango ye kopesa na retard mbongo na vertikali siko ngai na bakisa mbongo na ngai fale pana za la boyi mana tango yozela nini ma 20,000 biso nyonso boleka mbala moko boleka leka baye botikalaki ndenge awa comptabilité eza libre mama protocole bopa bakisa mbongo yo mbala moko balinye ba contrôler yo malamu mama protocole eri yangoyo mama protocole voilà Maniema baye botikalaki na bambongo ya bajute boya noki boyoki papa lobi botela manoki boya noki bino nyonso tu tango comptabilité eza libre tango yango epwete babakisa bakosala bino bayeba deja koclasse place nini ozali soki ozalaki 5e omati na 3e mbala moko baklasse mbala moko me tango oye na retard 50,000 Maniema 20,000 ese 50,000 ese kafuna 500,000 francs parapluie funa 500,000 Dieu merci tango wana tolibere na biso eseka funa 500,000 Maniema 20,000 ISP 50,000 Non, oui, elle bosse pas Maniema 20,000 500,000 eseka funa 500,000 500 basimi déjà basimi yango tchako bakomi 3 secteurs monga fula 10,000 kenena si tchako Sud Ubangi eseka Sud Ubangi
Sudoubangi. Sudoubangi, $50 plus 120 000. Honorable, ils sont en Kamba, Makambo échangé. Échangé. Tozo sepela, tozo zwa ba coupe. Ozuina no coupe na yo yaji. Na gâteau. Na maille. Donc, c'est bien. Mingi tomonaka ono soki nazwi Sudoubangi. Sudoubangi, $50 plus 120 000. Ça, c'est 6 000 déjà. $50 plus 120 000. Papa, et c'est Kani? Et c'est Kamongala combien? 60 000, tiens la scène. Et c'est Kamongala 60 000. Mongala, ok. Mongala combien? 60 000 encore, Mongala. Et c'est Kaya, ah, c'est le moment. Ok. Et c'est Kamongala combien? 60 000. Donc, et c'est Kamongala 180 000 francs. 80 000 francs et c'est Kamongala. Et si la boucle est alors, Mongala. Ipen. 3 secteurs Ipen. Kishasa. Voilà Mongala. Ipen. 3 secteurs Ipen. 10 000 francs. 10 000 francs? Oui, 10 000 francs. Ok. Ciao. Ipen. 3 secteurs. 3 secteurs, 70 000 francs. C'est 310 000.
Kisayo Nikitisa Patumbwama Sana Pesio Oko Kende Impatience,
makate na mosala libota libwa kisanga kati na lingomba na yo na kolinga makate Saka mabenini na sala atina mokili mwayo na kolinga makate na mosala libota libwa kisanga katina na kolinga makate
merci na biso nyonso ndenge totosaki komata na Yelusalemi pe koumela ntina journée ya lelo ndenge tobandaki na kimia tozali kosilisa pe na kimia sika biso bato tozali mosika topusana pamba te tolingi kobanda remise ya bakuple na biso ezalaka malamu te toutaka mosika bozoya kokima or na mbanza pe tokimaka te yango wana malamu topusana deja yo oyo ozali sur ya kozwa couple na yo. Bon kombo ya tata mwana pe tata mwana bana nkambo oye secteur oye oye Institut supérieur oye famille du 25 mai oye merci Bolimi Sabiso kamwa ba retardateur ya le 6 avril tozo ko couronné à Paki qui commune de Luilo ba gozo akupu na Paki Nigeria na Lufo Apaki Luilo Apaki Nigeria Pelufo. On dirait que Nigeria na Lufo mutu moko Luilo. Ye papa Charles a comme mutu Nigeria. Nigeria
Nigeria. Lofu. Hey. Bon, bozala musika te, bokangisa kaka photo mbala moko. Trois secteurs bopusana, bozala. Trois secteurs. Date na binoté, le 20 mai, le 6 avril, Bienagnos. Trois secteurs. Trois secteurs. Kimbanseke. Oh, trois secteurs Kimbanseke. Trois secteurs Kimbanseke. Président général, Zoana. Ah. Après, maintenant, Kimbanseke, Monga Fula. Wana tozali na trois secteurs. D'abord, direction générale, Kimbanseke, Monga Fula. Kimbanseke, Monga Fula, bosa aligné kuna. Njili. Mukamba Yerusalem. Ngaliema. Bozala musika te, ngaliema. Honorable. Est-ce que trois secteurs comptable et ville sainte. National. Trois Makala, Ngiri. Voilà. Ngiri. Matadi. Suivi de Matadi. Bukama. Suivi de Kasavubu. Selembao. Yenen. Bumbu. Kasavubu basi mazui. Selembao. Quel est Selembao? Bumbu. Omoni? Ayo. Ayo zo da Matete. Ça le papa. Suivi de bon, to sisi na tinta. Matete. Photo alto to poussa. To sala no ki to poussa. Entre-temps, non, 4 gars vont le battre. Ils ont du sport de continuer à déplacer. Papa, zonga place, maman, zonga chef, zonga place. Allez, toi, t'as la temple, général, t'as la temple.
Tala temple. Papa. Deux. Chomboki de musika te po 10 dollars peso yela bi. Boza la kaka wa. Bobo sana le 25 kaluvila kana le 25 mai 2027. Boke le musika te. Toujours 3 secteurs. 3 secteurs. Kimbanseke. Papa Johnny. $10. Papa Njili. Suivi de Ngaliema. Après Ngaliema, Monga Fula. Ngiri. Nyanga Bongolo. Selembao. Mama. Selembao. Ok. Selembao, ye. Bumbu. Mulongwango. Bumbu Soka. Bumbu est déjà. Bon, tu as enchaîné directement cadeau. Bumbu va c'est ça. Pour nous traîner minute. Njili, vous avez pembeni. Suivi de Kimateke. Zela la moto. Zela wa. Zela. Kimateke. Buta. Zela. Vous à l'après. Tolekina cadeau. Opération cadeau. Opération cadeau Ngaliema. Selembao. Opération cadeau c'est 3 secteurs. Selembao. Bongolo Kalamu. Mbuta. Opération cadeau. Bongolo. Voilà Bongolo. Bon, photo. Banankama boza l'après. Institut supérieur boza l'après. Na. Kama boza déjà prêt. Banankama 3 personnes boza la déjà prêt. 3 personnes. Total temple, total. Le 25 mai. 27. Moutabakyo, commentaire. Bana Nkamba sikoyo. Tokoni programme sikoyo Bana Nkamba. Misato kubozwa coupe ya Ntsinsani, Bana Nkamba Ntsinsani cadeau na $10. Bana Nkamba. Institut supérieur Boyape. Bana Nkamba. Bangwana. Bozwa déjà Totika. Allez, Bana Nkamba toki. Bao bakozwa bazali sapo. Moko kupizo la foyo mamani. Yobo tika kona foto. Bon, yoko takunende. Kende ozo mbote. Yo kende ka ozo mbote. Boka sape mbala moko photo. Institut supérieur
Institut supérieur. Zéla. Félicitations. Le rendez-vous, hein? Ah, le 25 mai. Hein? 2026. La direction de l'Institut. Avancé. Alors, Allez, toquez tout pour la photo. Bon, ok, on prend la photo. Allez, à couturier. 3 personnes. À couturier. Hein? US Kalubumbashi. US Kalubumbashi. Toqué. Zelana. Zelana US Kalubumbashi. Couturier là, couturière. Mais couturier aujourd'hui, bazate. Couturier, bon encore. Allez. Couturier. Félicitations. Photo. Total à temple. Total à temple. Année prochaine, Baptiste. Tout le monde a fait que vous avez couturier. Tout le monde a un ruban. N'a pas chaussette, ils ont raté. Comme ce que. Oh yeah! Tobeni papa cordon national pour être aya ko procéder na mise ya ba médaille en attendant ba opération mususu. Merci. Na komo ya tata mwana vitamini mosantu. Tendobeza papa éducation. C'est vraiment Tomine. Suivi na ba invité la biso nyonso, devra ile mo yako za ba médaille ya ba invité. Médaille pour m'inviter. Comptez 19 invités. Tu peux essayer d'agir. Représentant va inviter 19. Bakad la Correspondance nationale. Papa Deya, Diperse, 5, le papa le best. Papa Kinamvouili, maman Dose, papa directeur pédagogique, na révérend Timampaka. Boya ko to médaille. Ko bana ngai moko. 15. Donc 18, le gars hier, donc 18. 18, ça va 3. Bakadra ngai moko d'abord.
Papa directeur administratif. Papa directeur pédagogique. Papa chef du personnel. Papa Lobessa. Papa président provincial ya Peki. Bobo Mama. Papa président provincial ya Peki. Président national, président provincial à Kinshasa, président provincial à Kasai Central, Lomami, Kasai Chikapa, Kwilu 2, na président Sidou Bangui, association de parents. Tobengi pe papa de la ville, papa Voudé, papa Jean, pendant l'organisation de la ville, les capots de la coupe. Papa de la ville. Neuf. Neuf. Bah président ya. Pourquoi ça va en neuf? Pourquoi ça neuf news na? Pas que le cap. Comment on a ça pour papa révérend les lemmes ça qu'on a direction nationale l'autre jour avec médaille tout quand on a photo na papa direction nationale vous êtes quand la photo coordination nationale ensemble. Le président, le total vous à 9. 5 et puis 4 pour que ça soit beaucoup. Bah on va dans retard la fiche d'évaluation il y a cadeau bon là on arrivera vous dire dans le bureau rapidement. Una representante de la Merci. Papa de la ville. Représentant pas de la ville. Papa, celui-là, papa de la ville. Celui-là. De la ville, papa, vous dites papa Jean. Non, Makiona. Pas de la ville, il suis pas de la ville. Voilà. Tobengi ba mama Lukombo, mama Mukobo, mama Dere na mama Mvunju pona association ba mama Kimangisi ba za médaille. Mama Lukombo, mama Mukobo, mama Dede na mama Mvunju ba za médaille pona association ba mama Kimangisi ba telemisa association ba mama Kimangisi. Ibajanzio kezo wabuza foto. Mama Dede, mama Mukobo. Déjà. Ba comptable bu ya.
Sikoyo komi ngaraba mama. Okay. Kifunda ndeza. Ezana. Yo benga. Okay. Les invités c'était quoi? 19. Yo doit avoir 5. Prophète, IPP, le dédit prophète na bato na. Ba professeur c'est quoi? Commission ya finance elobi boye ba oyo nyonso baza na problème ya bafiche mpona bakado bolanda papa vudile kuna na bureau ya finance bandeko nyonso baza na problème likambo etali bafiche mpona bakado référent vudile ake na bureau kuna na finance mpona koregle baproblème na nyonso biso baye tozali na baproblème na likambo etali fiche mpona bakado référent vudile azongi na bureau kuna na finance tolanda ye kuna. Tobengi papa conseil na biso révérend Moïse président ya bana misatu. Papa voulut la télé médaille. Papa Moïse. Yeme. Papa président Moïse conseil na biso. Ya teka biso te tango nyonso. Omosi papa. Ingata. Bon, tonton le capona cadeau phare. Toko primaire. Cadeau phare médaille kaka. Toujours primaire ba provinciaux pour la cadeau phare. Tobengi provincial ya Congo central. Congo central. Provincial. Wana ordre na bango ya mérite. Sankuru. Kwilu 2. Silu Bangi. Chopo. Kasai 1. Papa Jean na moni kaka Kinshasa ningani ye akanisaki babengi Congo central mpona Kasai 2. eza nango mpona Après Chopo, Kasai 2. babosani yo Chassa deuxième, c'est-à-dire c'est. Tita on a bien avec qui Congo central Kinshasa Kuru Kasai 2 Kinshasa district Kwilu 1 Mongala Congo central mutation Équateur Ituri Nord Kivu Sud Kivu Kasai 1 Lomami Kasai oriental Congo central Kinshasa Sankuru Kwilu Silu Bangi Chopo Kasai 2
Kivu, Sud Kivu, Kasai 1, Lomami, ordre Tobégi, ordre de mérite. Donc, Congo central, number 1. Deuxième, troisième, Sankuru. Quatrième, Kwilu 2. Cinquième, Silubangi. Sixième, Chopo. Septième, Kasai 2. Kwilu 1. Neuvième, Mongala. Dixième, Équateur. Onzième, Kwango. 12e, Ituri. Oyo makambo oyo ebandeli boye cadeau phare déjà Kinshasa écran ou bien bon lokola marche ezalaka droite gauche droite parfois peut-être yango tokovivre photo nan pour l'espace. Vraiment c'est 3 minutes bazalia ba mama ba yoto bango. Vraiment c'est ko petira. Ba invité so bazalia ba yoto ba médaille. Kasi bazana 4. Toko vivre makambo. Bazana 4 invité. La première période le Congo central bat Kinshasa. Est-ce que le premier semestre et cause la souche ndenge moko ou bien cause la vice versa? Oui, ils allaient par résultat la première période. Par résultat où il y a première période. La première période. Papa me permet, si vous allez inviter les cas. Médaille, Papa de la ville, comme c'est photo. Papa me permet, le secrétaire général. Bah moi, c'est copé, si vous allez inviter. Papa Villicente. Photo. Oh. Il y a Joguité. Azo photo. Papa Tchawete, Askanaki, Mundaï. Azo photo. Papa me permet les cas. Sikoyo tozokota na rubrique Ils ont combien? 6. Tu as la comptabilité. 6. 6 médailles à photo complétaire invité. Pas. Il y a une autre volonté invité. Bon. Pour la guide scolaire, Togo primaire, va sous-coordination. Kisangani, médaille. Basoko, Yangambi, Koutou, Boma, Kungu, wana ba sous-provinciaux. Masimanimba, Tongo, Kananga, Funa, Zalaka coordination. Bujala,
ezana kati awa kaka kuna basobenga babasoko bongo funa isangani funa yetalaka coordination yangambi kutu barizonga kutu boma zonga nana si kungu Massimanimba vient après Kungu. Il est beau. Kananga, Bandunuville, Kindu, Bujala, Luisa, Kasongo, Lukunga, Changu, Funa. Il est beau. Il est beau, azali wapi? Kungu. Kungu. Oh, omoni? Bango pe baye quand même, ngana banda kotuna bongo funa baso bosa na epona ni. Orkende. Bamisule ki déjà. Papa. Donc, Massimanimba, il est beau. Kananga, année prochaine, Bandunuville, parmi Kindu, ba déserté, Bujala, Luisa, suna kata groupe. Ba maman mfumbwa, ba maîtresse mfumbwa, Kasongo, ba maîtresse makayabo, Lukunga, Changu, Funa, Beni, Goma, Inongo, Beni, Funa, Inongo, Uvira, Loja, Kole, Katako, Bukavu, Kasongo, Azali, ok. Azali. Jiriction et Lebo va exceller dans Titan. Tobengi ITC Papa Simon Kimbango ya Lebo. Tabote Ilebo. 3 médailles. Kasongo. Trois secteurs mukwenda lejekena katufuilandi tala zikupuko undi na mukamiyo sitwa sala ovulusidi tangu yawi trois secteurs mbotelo na bakafulu mukamiyo situkwenda ngavo ngatu kyalendi beno mpelo kwenda yandika tunga njo
ya Ilebo ITP Papa Simon Kimbangu EP Kinzembo na Ilebo na EP Milamba Kabote 3 médailles ya bekolo wana. Quelle ma réserve? Bon, tu ici bas les photos. Photo. Première. Oui, j'ai un réserve. Bon. Maintenant, bino nyonso mama Ikete asaneka ye moko mama aleka na deuxième tour. Ata bino moko vraiment asakaka ye moko mama. Donnez-la la chance ya koleka na premier tour. Province 23 points. Sous-condation 65 coups plus 8 fleurs. Bon, sikoyo ekomi ngala ya $10. Ah, $10. Oyo tokomi maintenant na premier semestre. Tokei na premier semestre. Bango nyonso mibale se regarde. Oyo azotala oyo pe azotala oyo. Tobosana ekolo moko ya Kanchachi malgré eza ekolo sika mais bamipesi na musala papa mama Ikete akozwa pa ekolo ya Kanchachi médaille. Ah. Donc une école de Maman Ikete récupérée, sauvée de justesse. Hein? 300 non budgétisés. Ok. Cette fois-là, Kaka. Tokoti na $10. Sekoyo toyebi te. Ah. Est-ce que ekokende na STT? Bon. Mitema yale kobeta duku $10. Tobana province. Premier Kinshasa. Oh. Suivi de Sidoubangi. Suivi de Kwilude. Suivi de Suivi de Kwilude Chopo. Congo Central. Kwilude Chopo Congo Central. Okatanga.
Donc, Kinshasa, Sirubangi, Congo Central. Bankutamane. Ake wapi? Kwilude. Chopo. Congo Central. Chopo. Okatanga. Sakuru. Chopo. Okatanga. Sakuru. Kwango. Maindombe. Kasai Central. Sankuru. Kwango. Maindombe. Mutoba. Kasai Central. Maniema. Kasai 1. Mongala. Maniema. Kasai 1 Mongala. Kasai 2. Nord Kivu. Sud Kivu. Kwilu 1. Kasai 1, Kasai 2. Honorable Oyo Maniema. Congo Central et Lobby. Kasai 1. L'essentiel se retrouve parmi les hauts réussis. Kasai 2. Nord Kivu. Porte la place pourvu que je suis parmi les hauts réussis. Sud Kivu. Loma. Ituri. Kamba. Chopa. Enfin Kasai Oriental. Marie-Thérèse Nkamba. Équateur. Lomami. Équateur, Lomami. Kamba. Chopa. Kamba. Chopa Oriental. Yate. Chopa. Kasai na shuka. Boselele Nkamba aleka. Kamba Chopa. Enfin Kasai Oriental. Bujimai Wabalenge. Photo. Bon, c'est quoi là? Atate. Honorable. L'essentiel, je me retrouve parmi les hauts réussis.
Dimbelenge pour la kit scolaire. Dimbelenge. Bon, on est allé ngonga au sepulate. Si quoi est comme ngonga yaba. S'il vous plaît. Maintenant, c'est le tour de sous-coordination pour les $10. Sous-coordination. Sous-coordination pour les $10. Sous-coordination. Les premiers. Kungu. C'est dans le sud du Bangui. Kungu, sud du Bangui. Balanyana Bujala. Bujala. Bivine Lukunga. Lukunga. Yangambi. Bujala. Bujala d'abord avant Lukunga, maman. D'abord Bujala. D'abord Bujala et puis Lukunga. Yangambi. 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 Kisangani. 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 Funa. Funa. Kisangani. Funa. Idiofa. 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 Pardon? Boma. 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 Idiofa. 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 Boma vient après Idiofa. Boma, c'est là Idiofa les canons. Idiofa. Burungu. Bululu. Changu. Bululu. Changu. Changu. Sandoa. Basoko. Basoko. Sandoa. Bulungu. Après Bulungu, c'est Changu. Changu. Changu a joué déjà. Changu a joué déjà. Sandoa. Basoko. Basoko. Kikwit. Kikwiti. Kananga. Kikwiti Kamina. Kananga. Kikwiti Kananga. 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 Ketulu toi. Mbanzangungu. Mbanzangungu. Kasongo. Mbanzangungu Kasongo. Loja. Mbanzangungu Kasongo. Loja. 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 Kutu. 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 Bukavu. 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 Kole. Kole. Bukavu. Kole. Beni. Kole. Bukavu. Kole. Beni. Katako. Katako. Kombe. Tanganyika. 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 Kolwezi. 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 Yo Kolwezi. Tanganyika mtusha kujua.
Joa mibale. D'abord ya Tanganyika. Papa onani. Kolwezi. Papa onani. Papa. Gemena. Gemena. Papa onani. Kolosi. Plateau. Plateau, conheces? Kenge. Kasongolunda. Kenge Kasongolunda. Popo Kabaka. Popo Kabaka. Bolobo. Bolobo. Popo Kabaka. Bolobo. Badolite. Badolite. Chikapa. Badolite Chikapa. Bandunuville. Bandunuville. Gungu. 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 Na Kwilu. Gungu. Likasi. Likasi. Inongo. Kindu. Inongo. Ilebo. Likasi, allez-y. Tout est là, non? 35. À combien? 38, tout est là. Hein? Pour votre information, Massimanimba, le Congo central, Louisa, vous l'année prochaine, le Congo central, tous les rubriques. Donc de la source à l'embouchure pour l'année prochaine. Bon, 40, 40. Donc si vous voulez le bénéfice que les $10, dédoubler. Donc un enseignant compte double. Tina Cole. Le 1er janvier 2027, ayez tremblé, car le Congo central très foudroyant. Sikoyo tozokota rubrique.
le Congo central vient de vous promettre. N'oubliez pas. Goma, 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 Nord Kivu, Goma, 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 Nord Kivu, Goma, Goma, Nord Kivu, Goma, Goma, Nord Kivu. Tchela, Tchela, Congo central, Tchela, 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 Congo central, Tchela, Songololo, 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 vous c'est Tchela. Bassankousou, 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 Zongo, Zongo, Camonia, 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 Uvira, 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 Bokungu, Uvira, Bokungu, Bokungu, tout le monde est mis en alerte. Uvira, Camonia, Attendre les grands frères Congo central l'année prochaine. Bokungu, Qu'il pleuve, qu'il neige. Même Kingwangala, ata bokangi bagoutte. Kingwangala, Le Congo central vous attend. Kingwangala, Ata bokangi bagoutte. Kabinda, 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 Lukaya, Lukaya, Luozi, Lukaya, Luozi, Mibalai, Panu, Mibale, Panu, Panu, Nyanga, Nyanga, Mbandaka, Mbandaka, Mukenzi, Mukenzi, Mweka, Mbandaka, Mukenzi, Mweka, Mweka, Lubao, Lubao, Mweka, Lubao, Bongandanga, Bo, Panu la Vanyanga, Panu la Vanyanga, Nyanga, Nyanga, après Nyanga, Mbandaka, Mukenzi, Mweka, Mweka, Lubao. Non, non, attendez. Bien la ciment. Bandaka, Mukenzi, Lubao, Mukenzi, Mweka, Lubao, Bongandanga, Lisala, Bumba, Lisala, Lisala, Papa Bele, Lisala, Lisala, Bumba. Dans tout ceci, le Haut-Katanga dit passe les classes. Dimbeleng.
passe de classe. Décaissé. Dimbelenge. Dimbelenge. Kimvula ye. Aoye bazwi par satisfaction banane kabondo yakisa Non. Kabondo olomami Chambwanda. Lubutu Bongo de olomami. Kabongo de olomami. Kamina elegaki? Oui. Elegaki yo? C'est Kabongo de olomami. Kamina. Babé yo déjà. Alors. Kamina zaki coupe. Toyokana kuna na babengaki yo ozalaki wapi? Tozala mwa moke calme po ete Lubutu Iziro Ingende Bwende Batwele oyo bamedaille oyo Papa tozokozela kaka qui passera la classe avec la grande distinction. Yango nde tozozela. Mais ne perdez pas de vue qu'à la première période, c'est le Congo central qui était premier. Ça n'oubliez pas ça. Mais non, c'est le premier coup qui tue le serpent. Donc, non, c'est-à-dire à la fin de l'année, quand on arrivera à la délibération, on voit inspection à partir de l'intérieur, première période. Alors, il peut être repêché facilement. C'est pourquoi, Congo central, ayez vos apaisements, ne perdez pas courage. Ne perdez pas courage.
nonga awa. Tata basima. Oyo. Ngwana sasa problem. Heureusement, awa on t'échoué ça la canangote. Bon, tonton Titani seconde. Oh, Titani, premier Congo central. Oh, suivi de Kinshasa. Sidou Bangui. Kwe yakate boyeba. Sidou Bangui. Zambe akolonga kakaka. Papa. Okatanga. Okatanga. Queen Joko. Queen Et c'est Kaoye. Bon, qu'est-ce que vous avez constaté? Après le passage du Congo central, Nzambe a quitté Sinamoi. Maïndombe. Sankourou. Équateur. Kasaï central. Équateur, Kasaï central. Mongala. Maniema. Kwango. Kasaï 2. Nord Kivu. Sud Kivu. Lomami. Kasaï 1. Frère. Kasaï 1. Honorable et mon ami Nzambe afandi na Congo central. Donc tangu kaka babengi Congo central mbala moko na moi bekiti Ituri non. Oh, papa, coupe. Jusqu'à ça, en tout cas, esili na ekolozu kolo Yesu alobi, tout est accompli. Écoutez, frère. Tout est accompli.
Chwapa. Kwilu 1. Kasai Oriental. Na ekoluzu kolo Yesu Masiya alobi tout est accompli. Donc vous pouvez tout dire, tant dire, mais tout est accompli. Photo. Mais moi angula muntu wanhete au Congo central, province maire, moi angula muntu wanhete Congo central. Ah oui, papa, en tout cas Dieu est juste. Dieu est juste. Ezalaka o Kinshasa bimaka le premier moi moko elenga ko ya susu soki Kinshasa bimaka premier moi moko elenga ko ya lisusu. Félicitations, félicitations. Donc, papa ma veuve, on vous promet l'année prochaine, espérez à partir de 2e place. Ok. On continue. Commentaire wana eleki makasi. Commentaire wana eleki makasi. Est-ce que par hasard à quel endroit andako yekomi déjà na niveau moko. Tintani juridiction. Tintani. Bon. Maintenant, bino batasidu bangi, bon, bino batasidu bangi, bon c'est là où il y a bino sikoyo. Tintani, juridiction sous-provinciale. Voilà. Kumbu, omoni, naloba kibie sidu bangi. Funa, Lukunga, parlez encore. Boma, Lukunga, Boma. Voilà. Cataracte. Yangambi. Changu. Cataracte, Changu. Cataracte.
nusu na bango. Ok. Cataracte ici, au milieu. Avant Yangambi. Yangambi. Après Kunga Boma. Boma Banango. Après Banango Yangambi. Lokolo Banango Yangambi. C'est normal. Prochainement 8e. Ça c'est Banango. Yangambi. Prochainement 8e. Kisangani. Chela. Kisangani Chela. Bulungu. Gulu. Bujala. Kungu Bujala. Chela. Kisangani. Chela zaope. Chela. Bulungu. Bujala. Lukaya. Kimpese. Sandoa. Likasi. Idiofa. Kolwezi. Idiofa Kolwezi. Basoko. Masimanimba. Basoko. Masimanimba. Songololo. Plateau. Masimanimba. Plateau. Kikole. Masimanimba Plateau. Kutu. Uvira. Ilongo. Bolobo. Luozi. Mbandaka. Loja. Luozi ya Bisoko. Beni. Luozi. C'est Papa Mbenza Dilutete Okito. Mbenza Dilutete Okito. Honorable, pour votre information, moi quand j'étais en 4e année des humanités, Papa Mbenza était déjà préfet à Matadi. Kabondo. Kikwit. Les doyens. Gungu. Zongo. Gemena. Kasongo. Kimvula. Katako. Kole. Kabinda. Kasongo la Maniema. Kasongo la Maniema. Papa. Lubutu.
Lubutu. Lubutu. Kananga. Shukrani. Lubutu. Kananga après Lubutu. Photo. Ouvrez. Audrey. Ouais. Benga ayana maflero ezakuna ajue ezali awo. Tunachena ndizi azana na msusu zwaka ndizi auto utilize Basankusu. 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 Norubangi. Luisa. Basankusu Norubangi Luisa. Otuele. Ilebo. Basankusu Norubangi Luisa. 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 Norubangi. Luisa. Otuele. Otuele. Luisa Otuele. Otuele. Ilebo. Popo Kabaka. Dimbelenge. Nani? Bukavu, atakupa mkeo. Abia 15 minutes. Uvira lakini Bukavu, popeza Bukavu coupe. Bukavu. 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 Sidi Kivu, Bukavu. Pese coupe. Bukavu. Pese coupe.
Pesa Bukavu kupwana. Bukavu. Non. Encore l'appui. On va régler. Bon, je suis grave. Louis Aleki, Otuele, il est bon. Popo Kabaka, Dimbelenge, Batuele, Basuele Buta, Basuele na Buta, Kasongolunda, Chikapa, Kasongolunda. Kasongolunda suivi de Lisala Lubau Lisala Lubau Dibalai Bongandanga Dibalai Bongandanga Mweka Goma Goma Busana qui Goma qui coupe Goma Bon Bongandanga Mweka frère Goma opese coupe Bongandanga tutanga kite ayilegina Bongandanga Mweka Ayowana il reste après Mweka papa yoni Goma c'est coupe après Goma photo les photos Allez, total à temple. Baluka Tanata, côté la papa te met à la temple. Il n'y a que 16 qui sont arrivés à lui et les deux autres là. 16. Au niveau des invités, là c'est. Ils sont 56. Si on arrive à 1000, c'est que c'est 213. Pardon, la suite. 30. Bon. De qui? Ah, fiche. Je vais faire les cadeaux. Je vais commencer avec les cadeaux. Tout un peu les cadeaux. On arrive jusqu'à quoi? Province 16. Papa Jacques. 16 coupes. 16 coupes de province. 16 coupes. Opération cadeau. Et puis, deux frères.
Soyez prêts pour les cadeaux. Opération cadeau. Au niveau des provinces, Congo central. Congo central. Opération cadeau. Kinshasa. Kwilu 2. Kwilu 2. Sud-Ubangi. Kwilu 2. Sud-Ubangi. Kwilu 2. Kwilu 2. Grand Kassai. Kwilu 2. Congo central. Kwilu 2. Kinshasa. Kwilu 2. Kwilu 2. Sud-Ubangi. Sud-Ubangi. Grand Katanga. Grand Katanga. Chopo. Grand Katanga. Grand Katanga. Chopo. Kwilu 2. Ok. Grand Katanga. Grand Katanga. Chopo. Kwango. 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 Kwango, Maindombe. Sud Kivu. Sud Kivu. Sud Kivu. Sud Kivu. Azali. Azoye. Maniema. Sud Kivu. Maniema. Kasai central. Kasai central. Kasai central. Kasai central. Chwapa. Chwapa, Sankuru, Kasai. Kasai 1. Nord Kivu. Nord Kivu. Mongala, Nord Ubangi. Nord Kivu d'abord. Nord Kivu d'abord. Ah, le Mongala. Mongala. Vous c'est? Ah, merci. Mongala, Norubangi. Mongala. Mongala suit. Mongala a su déjà. Lomami. Opération cadeau. Lomami oriental. Kasaï oriental. Toujours peur. Photo. Photo. Le reste. Chai bele bankama. Bele bankama. Pesa kuku. Ele. Nkolo savait remercier Bino, a félicité Bino. Mais n'oubliez pas, le rendez-vous. Mais n'oubliez pas.
Oui. La suite des cadeaux. Coordination sous-provinciale du conseil, bureau de conseillers résidents. Boma. Suite à cadeau. Boma. Lukunga. Kimvula. Suivi de Nkamba Yerusalemi. Kimvula. Kamba Keba. Boma Kimvula. Kamba Yerusalem. Kamba. Mama yako kota bo. Mama kobo. Jela bo yako. Kungu. Mbanjangu Hassan. Suivi de Mbanjangu. Bujala. Funa. Changu. Bana class. Kui, bazana kati ya kui.
suivi de Funa Chango Lukaya. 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 Kikwit. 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 Fa. Idiofa. Kikwit Idiofa. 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 Pardon. Cordon c'est? Lui c'est Massimani, mais attendez les autres. Idiofa. Kikwit après? Kikwit Idiofa. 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 Idiofa toki. Bulungu. Bulungu. Masimanimba. Sima Bulungu. Bungu. Tanganyika. Tanganyika. Kungu et Tanganyika. Tanganyika. Yangambi. Tanganyika zelana. Zela ba mema na mtu. Préparez-vous, soyez prêts. Yangambi. Suivi. Passez par ici. Songololo. Yangambi zala. Yangambi. Non, Yangambi. Tanganyika. Tanganyika, Yangambi, suivi de Maman Sando. Chela. Chela. Les Gozelana. Tanganyika. Tanganyika da. Mama Songolo, zonga mkisi mama fishi. Tanganyika. Tanganyika toke. Suivi de Yangambi. Yangambi. Après Yangambi, Songololo. Après Songololo, Sandoa. Sandoa Kapam. Sandoa. Chela. Chela sima Sandoa. Chela, Gemena. Basoko. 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 Kolwezi. Kolwezi. Basoko. Après Gemena Basoko. Basoko. Mbandaka. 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 Suivi de Uvira. Mbandaka. Uvira. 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 Bukavu. Uvira. Mbandaka. Uvira. Uvira. Vous prenez les deux. Bukavu. Bukavu. Tongo. Zongo. Kisangani. Zongo ya Sidi Kubani. Kisangani azali. Boende. Bwende. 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 Plateau. Bwende. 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 Allez, Plateau. Kaso. Kasongo.
Kasongo le Maniema. Kasongo kota. Likasi. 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 Basankusu. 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 Likasi toke. Basankusu. Likasi. Basankusu. Basankusu. Kindu. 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 Suivi de Kenge. Kenge. Popo Kabaka. Kasongo Lunda. Fishi. Kenge. Popo Kabaka. Kasongo Lunda. Basankusu. Fishi. Kenge na bo Kenge. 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 Popo Kabaka. Popo. Popo. Popo ye. Kasongo Lunda. Kasongo Lunda. Pusana. Fishi. Kasongo Lunda. Fish. Kenge, Popo, Kasongo Lunda, Fish. Kananga. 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 Loja. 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 Katoko Lubefo. Katako. Katako. Loja. Kole Lomela Lusambo. Loja Katako. Kole. Kole. Bokungu. Bokungu. Kole. Bokungu. Kole. Kole. Bokungu. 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 Luisa. Kamina Goma. Luisa. Luisa. Kamina. Luisa. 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 Bokungu. Luisa. Kamina. Luisa. Goma. Dimbelenge. Goma. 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 Kota. Goma. Lega. Dimbelenge. Goma Dimbelenge. Dimbelenge. Il est là. Beni. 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 Dimbelenge Beni. Beni. Dissecte. Rose. Bana misato. Rose. Yaka. Photo. Après le rose, photo. Premier rang. En Boussana. Cadeau. Vamos continuar. Essa aqui do document, eu peguei ficha. Aí na pista, você estava bem.
Opesa ki papa. Opesa lakini biro bia. Ni kama utebore kiterele tata opesa ye comme ça oyo to opesa bana nkamba. Kuwana moko ya Azwa kwa. Yawa ngolila. Aya disak éducatrice à l'état. Ba utira mona tour kula. Baye baka nini. Mukondition qui a pesi bino. OK, nous ça pour ça. Bon, c'est qu'on a place à bana nkamba to remplacer pour toi. Ah, on a médaille. Vous avez un siffleur. Vous avez un fleur. À part et tout. This one with. Bend the with later. With. Set. La suite des cadeaux. Ituri, toujours opération cadeau. Opération cadeau. Ituri. Chikapa. Sous coordination de Chikapa. Shambwanda. Chikapa. Nyanga. Kamonya. Ingende. Après Chikapa. Chikapa ye. Shambwanda. Nyanga. Okay. Kamonya nani? Ingende. Asimane. Ingende. Ba ko là papa. Dekes. Mweka. Dekese. Photo. Mweka. Mweka toke. Yo c'est la photo. Allez, toi pousse un peu la photo. Toke ma photo. Allez, baluka à la table. Maman. Félicitations, mais n'oubliez pas 25 mai 2027. 2027. Rendez-vous. Le 25 mai 2027. Ça est 11e anniversaire.
moto ko renseigner ngande papa pour toi appeler bizarre. Appui à l'église. Province. Centrale. Grand Katanga. Kinshasa. Sankuru. Maniema. Kinshasa. Grand Katanga d'abord avant Kinshasa. Kinshasa. Sankuru. Lana Kinshasa. Maindombe. Kasai 1. Kasai Central. Kasai Yolan. Oui, Kasai 1, oui. Kasai Central. Kasai 2. Kasai 2. Équateur. Chopo. Sud Kivu. Nord Kivu. Kwilu 2. Ituri. Sud Kivu. Sud Kivu Kwilu 2. Ituri. Nord Kivu. Allez, Nord Kivu. Kwilu 2. Johnson, oui. Johnson, nyosho. Pisa, oui. Johnson. Kwango. Chwapa. Kasai Oriental. Kasai Kwilu 1. Kasai Oriental. Chwapa, wap Chwapa. Kwilu 1. Chwapa d'abord télémanan. Chwapa. Kasai Oriental. Ah, suivi de Kasai Oriental. Sima Kasai Oriental. Kwilu 1. Lomami. Mongla. Nkamba. Lomami. Photo. Allez, photo. On continue avec quoi? C'est quoi, frère? Attendez. Toi aussi, ça appuie. Ça appuie. Félicitations, surtout n'oubliez jamais les rendez-vous pour le 25 mai 2027. Juridiction sous-provinciale. C'est la photo.
Vétéran. Vétéran. Sogi. Causa coupe na ngaya na kazi. Sasa hivi Il y a 6 médailles, c'est pour moi pour la passeport. Yo ozala ye ndaza futa bongo koyo Bon, appui, juridiction sous-provinciale, Kananga, appui. Louisa, Imbelenge, Kungu, Zongo, Bujala, Kananga d'abord. Louisa, Dimbelenge, wapi Louisa? Louisa yeye. Allez, Dimbelenge, Kungu, voilà, Kungu. Zongo, Bujala. Funa, Loja, Funa, Loja, Beni, Sandoa, Beni, Sandoa, Boma, Sandoa, Congo Central, Boma, et suivi de Goma, Boma, Congo Central, après Goma. Zela Moninga, Zela voisin non. Boma, après Goma. Katako. Allez, Boma Toki. Likasi. Louezi. Kindu. Katako. Louezi. Plateau. Katako. Debateke. Katako d'abord. Katako. Après Kolwezi. Sima Kolwezi nini? Kolwezi Toki. Likasi. Mbanza Plateau sima Likasi. Après Likasi. Plateau, Kole. Passé à l'équipe déjà. Yoni. Kindu déjà. Kindu après Likasi. Kindu. Plateau c'est l'équipe. On est en retard. Kole avec qui? Kole. Mbanza Mbazangu azali. Kasongo. Chela. Inongo.
Kasongo. Kasongo après Tchela. Tchela. Inongo Tchela yabo. Tchela. Wapi Tchela? Wapi Tchela? Tchela d'abord. Tchela, Zelano Tchela. Tchela. Inongo. Wapi Inongo? Inongo c'est papa. Ah. Koutou. A suivi de... Il est beau. Il est beau. Après Koutou, il est beau d'abord. Il est beau. Simalukaya. Il est beau. C'est la mégité, il est beau. Il est beau. Oh, je suis il est beau. Bien balé. Il est beau. Après, il est beau, Lukaya. Eh, Chambouane a bien yoté. A bien yoté. Non, a bien yoté. Kabondo. Oh non, Chambouane Aleka. Chambouane. Après, Lukaya, Chambouane. Chambouane. Ok, Chambouane. Kabondo. Suivi de... Après, photo, papa, tika photo. Changu. Bozela, Changu. Chaja. aller-retour. Qu'est-ce que vous avez fait? 600, 700. Bon, la solidarité communautaire. Félicitations 2027. Rendez-vous 2027. La solidarité communautaire. Bolobo, Changu, Funa, Loja. Attendez. Bolobo, entrez. Bolobo. Changu. Bolobo est là. Changu est là. Beni. Loja. C'est là d'abord Beni. Suivi de Loja. Beni suivi de Loja. Bukavu. Kamba, préfet, le préfet qui gère la solidarité en Bukavu,
Préfet Alpha. Kamba. Solidarité. Kamba. Voilà Bukavu. Kamba Sugazoya. Uvira. Kungu. Kungu. Uvira. Kungu. Uvira. Bujala. Kole. Kungu. Kungu. Bujala. Kole. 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 Katako. Katako. Kole. Boma. Katako. Katoma. Katako après Boma. Après Boma à Congo central. Boma Congo central. Boma Congo central. Kudu. Comprendre te Kudu. Papa Lukaya. Chela. Quelqu'un qui passe par qui passe par délibération. Il faut beaucoup de peine. Chela. Et enfin qui passe. C'est-à-dire, vos enfants c'est-à-dire, oyo tata na bango alonaka yango yango nde bango bana barekolte. Photo, oui. Double casquette. Abimi, stagiaire. Yawapi. Moi, papa va médaille au moins. Na même qui va conduire l'État, na local. Pas conduire. Félicitations, félicitations, mes amis. En 2027, papa vous attend. Et surtout celui-là. Oh! Papa Simon qui m'a outre. Le recteur de l'université, c'est Papa Simon qui m'a de Lubumbashi. Hein? T'as combien wapi? Université. Université, ok. Et appui.
Appui Songololo. Récupérer. Récupérer. Ah! Regarde, c'est que nous très content. Il m'a félicité. La coupe des enfants d'Enkamba. Les enfants d'Enkamba pour leur cadeau. Deuxième session mais alors, vous avez la chance. Pour la deuxième session. Madame Mokobo, ces enfants, les poèmes qui avaient été déclamés ici. Ah! Voilà. Elle s'appelle Fariki. Na wana pe ya munene. Keba ye moko mama azokoya. Mama ye moko azokoya. Aïe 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 aïe. Mama ye moko azokoya. Et toutes ces médailles pour les poètes et les poètes. Ma médaille. Ah! Allez, ta ma médaille. Vous avez été oublié. Pourquoi? Bafleur. Ezaka ya bango. Photo. Botala la temple. Voilà. Nkolo alobi, courage et félicitations. Mais n'oubliez pas qu'il y a encore un 25 mai qui nous arrive bientôt. Ça sera le 27. Famille, il y a le 25 mai, oyez. Ah, tout est bien qui finit bien. Tolito comme Asikoyo. C'est parce qu'il y a des gens qui coordonnent toute l'activité. C'est comme ça que nous appelons le révérend coordonnateur national de ZCK de passer devant l'organisation et son comité d'organisation aussi doit avoir le président du comité d'organisation. 12e édition. Attention, attention. Et le président. Mais on cherche le président de la commission. Qu'est-ce que vous voulez? Bon, Zidane. Noël a accompagné le cordon. Voilà. Qui salue qui fait nini. Mais n'oubliez pas qu'il y a encore le 25 mai 2027. Hein? 2027. Amenez-nous beaucoup de coupes. Papa de la ville, bisoto soki siwa na komisa tu abule tata mwana pe tata muli mon centre. On s'incline. Papa Cordon et les autres, les chefs des trois secteurs, Institut supérieur, Université Banankamba, Toyato Kitisa Drapeau. Mbuta ya 3 Mokonzi Adika. C'est qui encore? 3 secteurs. 3 secteurs. Hein?
Yo Papa Jean. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Centre si tranquille toyoka likambo oyo tokokende na yango tova likambo oyo tokokende na yango na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Centre Nzambe na biso totondi yo botondi ndenge yo moko yaki korevele biso date alors la vraie date ya mbotama ya nkolo Yesu pe boye kolakisa biso nkolo Yesu nde nani na boye na ye ya mibale malgré mikakatano ndenge na ndenge mingi parmi biso bayaki te tangu tozali kozonga bakozanga te kotuna biso kamba alobi nini posa ya tata Molimo Centre ezali nini yango wana bana na yo basali na yo matoi mafungwami po ete tolanda toyoka likambo oyo yo Nzambe okosikilisa biso ina sede to Nzambe to ntango ifweni wabakafulu wasikilikisa bana bako Eseka oye Eseka oye Eseka oye Bana Nkamba oye Bana Nkamba oye Bana Nkamba oye Trois secteurs oye Trois secteurs oye Trois secteurs oye Les écoles privées kimbangistes oye École privée kimbangistes oye École privée kimbangistes oye Ozaka yomoko Institut supérieur oye Institut supérieur oye Institut supérieur oye Bakutiri oye Bakutiri Bakutiri na bakutiri comme aussi de ceux-là qui veulent se faire couturier. Ils sont dans l'enseignement, ils veulent être aussi couturiers. Et surtout les mamans peut-être. Toke na coupe couture. Papa Simoki Mbangiangani oye. Papa Simoki Mbangiangani oye. Papa Simoki Mbangiangani oye.
kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo ya kobakisa ya mingi ezali te pamba te na date na ye ya le 25 mai toyokaki ya mingi ndenge tosengaki banda message ya papa ya ngenda ngantina ya date ya le 25 mai ilobana ye était vraie date ya naissance ya Jésus-Christ ekoyebana oyo tokokisi 105 na kati na lingomba 25 mai soki totali eye na lokito ya makasi partout. Donc biso famille à 25 mai toujours le coup moi surtout biso enseignant des grands devoirs na biso nde yangwana pour biso penza eke na kati na enseignement. Donc tikali kaka ye gouvernement, mais pour nous-mêmes on ne peut pas marcher ce mot-là dire et que papa di alunga na yende nkolo Yesu eza boyete kasi tolinga makambo na ye soki totosi yango po jeje ki ayembaka nzembo moko Molimo Santo ye tata ya nani? Tata ya kolo Yesu wana mwaki mpa moko eza wana tokaka bango misato papa kisolekele ye tata Nzambe ebongo ye nkolo Yesu papa ni alungane tango yangoyo zoko zango malembe za boyete alingo toto taliba koko mpasi kasi ye moko papa de alunga na lobete oyo akozinda la akozwa nini kana kuyididi ya kupya ele solaire fin wala maloba papa de alungana tango na yango ete mfuma mbanda papa de alungana lobieke Nzambi kakalanga nkomandangiko mukongo za wana de la ville na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo ndenge papa uti koloba yango papa mfuma mbanza alobaka Nzambi kakalanga nkomandangiko lingi koloba ete Nzambe akopesaka te ndenge biso bato mokili topesaka tango ye apesi promesse na ye ekokokana kaka quel que soit le temps et les circonstances mais oyo Nzambe akani ete kingandi songolo pakala akokomisa yo boye ata basali ndenge nini ekosalela kaka bongo. Donc, quel que soit le temps, la patience, ça vous été. Yango, dans l'objet, surtout, ils sont enseignants, on a quatre enseignements, tu as un grand devoir.
oyo ezali ete ya kokamba bana oyo bazali pa indiscipliné kasi ntango baye na école faut te rendre bango discipliné. Eza pasi makasi avenir ya bana na biso banani etali banani biso baenseignant. Donc c'est un grand devoir. Donc je monana kutuke bana le moment où baza pa ba parents eza muke mais tant nyonso eza pa na biso baenseignant eza boyete. Donc grand devoir wana tukoki kotika yango te biso baenseignant. Donc faut toujours na patience makasi. Biso pe na enseignement toza na ba vacances ya muke. Les vacances coûtent aux dangote. C'est au moment où bana baza na vacances, il faut préparer ba leçon dès que la rentrée scolaire comme ça là. Eza boyete. Mais na malembe sika wana pete ko comme na niveau wana promesse ya papa ba kon sumisa to eke ba savant ba ko bimbila kaka na biso. Yango soko jotali malamu amesa pale ngere kwa kile 25 mewana na biso na enseignant et que Papa Simon Kimbangu na 1921 encouragé ba parents et que batinda bana a classe bakende ko yekola lelo biso toza batinda biso tokende ko yekola biso tozo ko yekusa sikoyo bana msusu bazolanda biso na sima. La création de l'école en 1960, na mpasi wana papa allait se décourager. Mais papa Simon Kimbangu il faut qu'il lit. Surtout l'andaka malamu kolowana. Je crois que le message besoin d'avoir un téléphone bino. Donc faut bokende ko yekola makamwana papa mfumalonga alobaki papa dangenda. Papa Simon Kimbangu alobi na papa yangende il ne faut pas te décourager. Ceux qui vont se décourager tarana avenir ya bana wana. Ya bana ceux qui batangite. Bana ngo banani? Biso. Yango biso pe faut to renforcer na éducation ya bana malgré un passe d'élégance leki mingi mais yo sala kaka molende peut-être bongo la bana wana na kati na enseignement tango toza ko sala pende ngwana bango nyoso misato ya bule bakotika biso te bako sala na biso tango nyoso oyo musala ya plus difficile ezali musala nde ya kote ya na kati na lingomba na kati na enseignement bana ya batu po bana wana bango nyonso mwana na mwana aza na éducation na kati na ndako zenga zalaka na yango mais siko ayepa na biso na maboko na biso na enseignement na kati na lingomba siko to transformer mwana wana azala utile na société exact pasi mingi kasi tata nzambe akosalisa biso ndenge ye moko papa ndenge na lobela yango ete ko sala kimba c'est une vocation et être aussi un enseignant aux écoles Kimbangi c'est une vocation nzambe akosalisa biso elonga ezali ndenge musale salami to moni biso moko to moni ndenge nini ngambo emonani eke l'an 2026 25 mai eleki na ndenge mususu oyo pe bayalaki distrait bayebaki te bazoko se préparer pour l'année prochaine eza boyete biso nde sikoyo
malamu entraînement ezala malamu l'an 2027 na 25 mai ezala vraiment autrement. Donc biso nyonso na famille ya 25 mai mingi esi bakei e biso totikali biso nyonso tosengi kaka mapamboli e papa Dialunga na bandaki kosukisa boye toye na nkamba mutuna makambo nini okuti na nkamba pe makambo nini omemili biso papa Dialunga na lobi nini ye abandaki koloba kaka na nkamba mabondeli ezali kuna pe misala sikoyo okotala nkamba ezali kotongama otikeli yango na niveau nini etango toza kokende pe ndenge tomoni niveau nkamba ekomi bikateli biso pe eza kolanda biso eza boye te na bikateli wana ntango ezali koya toyima te ndenge nini tata nzambe ye moko ayebi ndenge ya bana kopesela biso tosilisi bokombo tata mwa tata molimo santo amen. Famille ya 25 mai oye toyoki to toyoki te mapamboli tozwi to tozwi te pika twakubikelo moko twatonda lusiamu su tutambuli kwa sedi eto wanzambi eto mozola kwa se ye mwana tata mwanda velela mokumbwa se ye mwana tata mwanda velela sikoyo na limere faki bakota na ba surveillant pona honneur ya papa. Tozonga na biso bisika na biso comme ça. Famille 25 mai oye soki papa azwi honneur akei nde tokokota mpona depo ya 16h30 qui commence bien finit bien. Vundavana fulu kono kone kuka pongi kuman. Nous
Luka King Lukandama Gi Mukunda Lukulati. Pongi Anditusu Kwatata Luis. Usa Muzora kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tata kisolo kelelukelo tata ya tata ngenda kuntima mfumo nlongo nzambi sitatu za nlongo za velela munzambi imosi tata Simoni Kimbangu kyangani mpevi ya nlongo sadisi tukutondele mumama nene mautu vangidi tukato yante kankinzi wa mbutukulu yange mfumatu Yesu Kristo mungiza kuyanzole nkama yekumi lya mvumi fweni munitu ya tata lya lunga na kyangani na telumbu kya unu kiki katubuilo lumiole ngatu ntatuko twayandika muluvuvamu totikonda foko lilimpe muluvuvamu tuvutu lifunda la matondo mukuba matwena mukweza kulwena kulumbu mpasikinu mana votu za tunga kingwiza ni kyampa mavimpi muto mavimpi mumwana luvuva mumuzi nitu zeto luvuva mumumiela mieto luvuva mubisalu bieto luvuva mumakanda meto lutu wizikisa mpasikinu mana voba onsono twakala bonso mika myambwa sikamana kumosi lekila kumosi bonso boto yisili muluvuvamu lutuvutulila mpe bumosi muzola kwengedi yeto se mwana yetata mwanda velela ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwangitata nzambi wase yontwadi wangitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaito tukwa kwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wavelela. Amen. Mukunda Lukulati. Lukulula Muk. Eseka oye. Anankamba oye. Institut supérieur oye. Trois secteurs oye. Akutire oye. Tango tobandaki koza bakupu esongo ya kosepela muke
sika awo tosilisi bosepela ndenge sengeli awa tolongi na biso toyokania twende nokyambote bapesaki biso programme mpona kiti ya lobi konga ya liboso na seke Bokumba
bosolo na mokili biso mpe babimbi biso bapesi okumba oyo ya komema bosolo na mokili mokili mobimba moyebi okoye nzambe molikosatupe bakoba bazali koteya kasi bayebi molikosatupe biso bapesi mokumba oyo ya komema bosolo na mokili biso nde babimbi biso bapesi mokumba oyo ya komema bosolo na mokili biso tozali basakoli ya suka ya koma basakoli ya suka ya koma kibaolakisa mokili oyo yakakima kukanganiya ezambe kala mokuba molebe bafesi biso bandimi olakisa mokili oyo yakakima kukanganiya ezambe kala mokuba molebe bafesi biso basakoli ya suka ya koma basakoli ya suka ya koma kibaolakisa mokili oyo yakakima kukanganiya ezambe kala mokuba molebe bafesi biso bandimi olakisa mokili oyo yakakima kukanganiya ezambe kala mokuba molebe bafesi biso Sikaya